www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W Poto na Poto, c'est-à-dire que toi na Poto, tokotikala kaka na Poto avec Lamine Domvu, hein? Babi moto epela, hein? Moto epela na Poto na Poto. Kembo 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 alege mboyo lele. Kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na Hozana. Kembo alege mboyo lele, Poto na Poto na Hozana. Kembo alege mboyo lele. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur qui a mboka partout boza ba Congolais de la diaspora. Osomba Sepela TV. Eza na ba chaîne ya Congo pe ya ba Congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba Congolais pe ya Congo. Bato ebele babengaka biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi toyebi me ah, ezalaki kaka promotion. Mais vous savez quoi, tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa baclient na bango, babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que donc le stock tozango ebele te, mais eza kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Ozala ebele, bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Bamama, esengo na bino mpe eza kuna na kati mpo bafilm ekozala, que ça soit en lingala, en français et en anglais. Bafilm ya banigérien, ya bacongolais, baafricain, ya bamboka mosusu eza na kati. Bapapa, tokanisi bino mpe totieli bino bachaîne ya sport na kati, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino mpe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, eza kuna na kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, bokosepela kuna na kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. Bovanda mingi te, bokanisa mpe mingi te, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Kaka ndenge bozomonanga sikoyo boye, bobenga numéro, botindela biso bacoordonnées na bino et puis biso mpe totindela bino Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV. Bonjour mes très chers téléspectateurs de partout où vous êtes. C'est encore une fois chaîne na bino Poto na Poto. Oyo epesaka bino bainformation ya sur mpe information ya net. Toye lisusu encore une fois kokutana na moko ya bagénie d'Afrique, génie ya musique ya Congo. Ngai abengaki génie d'Afrique, hein? Génie ya biso ya Congo moko bato etikala na ye Adada. En tout cas toyaki mwa barumeur mwa trop mpo na ye. Il paraît atiki ndule, il paraît Dada Dada. Lelo tozwi so chance ya kokutana na Dada. En tout cas, restez branché, bolanda vraiment nini oyo Adada akopesa biso, information nini oyo ayeli biso na mokolo ya lelo. Je m'avais déjà salué mon invité pour ne pas monopoliser mes paroles. Bonjour Génie. Bonjour papa. Boni Adada? Ouais, nde toi faute hein. Nde toi pepele te. Ah ouais, je vous signale que toza na esika rep Adada ezalaka, esika Adada répétaka. Donc vraiment toya topuise na masolo vraiment beaucoup plus na source mpo makambo mosusu bamama trop sur Adada. Adada, il paraît lokwa biso moko toza awa na kati, tozoswa na Adada makambo tout ya orchestre na ye. Adada, ça fait un bon moment Adada azokana su te, problème nini? Non, en fait, kobokama na biso ezali na bizoba te, eya po totravaille. Moni tokoleka na TV te, toza likambo koloba te. Tolekaka na TV mpo bamona biso. Toleka TV mpo olekaka TV oya na baargument na osoli wana, message, oza na information, comprendre. Mais so likambo koloba eza nango te, terre na biso te, tosala studio na place tobanda oleka pamba. Kaka soki Mama Rose ebimi, soki single mo ebimi awa, po ete bando oleka, tobando olobela single na biso avant yango eleka. Toleka na biso TV, ba TV esili te, baza koleka esili te. Bato mosusu baleka na ba TV fo bafinganaka finganaka, voilà. Nde dijo mo mikolo aolekaleka na basali nzembo na ye, asali kaka moninga. Ye moko ayebi nano teka ye moko aza na zoba, ye bokoma te. Donc akamta machine, donc soki tobanda otanga makambo na ye ya fo comprendre. Mais yosali moninga nzembo, moninga asalaka succès, aleki yo mosika, yo osali banzembo banini. Et puis musique na biso echange, musique na biso echange. Oui, ya Dada, musique echange. Na album ozobimisa, du nouveau ni oyo akoapportele biso, bien soit na single oyo ozobimisa? Naosalanaka makambo oyo esalama déjà, mais na modernise yango, comprendre. Tout osala a esalama déjà, comprendre. Bato mosusu basalaka yango déjà. Moni biso toya babantu, comprendre. Toya babantu, tosalaka makambo oyo bakoko na biso balwambo basalaka, papa Lutumba basalaka. Tozwa biso ya mindele te, ocomprendre. Yango moto obeta barumba na biso, beta barumba na biso. Bien sûr, rumba eza bakiba, mais tosalaka yango na ndenge na biso. Voilà, tosala tomeka no nzembo moko boye awa. Oui, toza baartiste tout baza awa. En tout cas, namoni babogar na babelle fille baza awa. Donc dégâts na soki bino mo bomona nga na préféré na génie, na préféré na kobeta biso mwa extrait, bayoka kaka ta elo moko ya kala, bien kaka elo moko ya yo oyo monde entier découvrir na partie ya émission na biso lelo. Nalingi natanga ye, nalingi natanga komba moto ya bomi ngai, yopetanga komba moto ya lola, asali te mpona ye akufi te. Soki bolingo ekei nango, Kalvin elengi okotela miso. Soki bolingo ekei nango, okotela miso, Kalvin. Bolingo etalokola je ya Nintendo te, bozokokufi okoki omonaka mofe orejoue yango. Mokende na yo mpona tikala kolela. Et voilà des chansons pour te dire, hein. Allez, maman, allez, allez. Tala Nintendo te biso toza bien poli te. Biso totalaka na kelasi mais tala olika soko mosala baninga bafille mofinga baninga na banzembo oyoki seke seke yo okoti limite. Faut le dire, hein, le métier là qui prête à mettre, faut dire pourquoi. Oh, eh, yo. Mobali akomaka na bato yoko te. Mobali akomaka na kipede te. Il se prête à mettre Fally Ipupa. Yebisa ye so mofinga saki yeba okomi limite pene na yo totie ba limite miso na ngai nakomaki mpona lela oyanga babosi kalvino lelisika avant nasengi yo pardon nasala miso mwasi mokende meka mpona tikala kolela. Sinon, Ozola Joa Manager. Ben voilà, nous poursuivons cette émission. Adada Nzembo Kitoko Boye, pourquoi étouffant? En fait, na étouffant ngo te, nasalaki remix nango. En fait, mokolo nzembo alingaki nayemba yango ndenge nayemba yango liboso, mpo liboso nayemba yango nga mwana makete alingaki nayemba yango bongo. Voilà quoi. Bon, nga mpe epuse ngai ezali mpe moko baraison na ngai par rapport ya producteur na nga quoi, nalongola voix ya ndeko na biso nani. Komona ezala nani? Oh, nde nani wana? Ndeko na biso toyembaki na nzembo. Dada, kobanda biso boye te, pardon. Toyembaki na Jaizino, toyembaki na ndeko na biso moko, komona nde ekimanga to. Mais so ye na oyebisa, so ye na oyebisa. Kombo ekimi. So ye na oyebisa, toyembaki na ezali mpe moko ya baraison. Elukaka kombo neo, pardon. Te tosala émission, tosala émission, eluka nazwa temps navandaka wana ndoluka kombo na ye. So ye na oyebisa. Voilà, la réponse à Dada. Génie. C'est comme si te tozozonga tozonga na tolongolaki yango mpo tokotika voix na ye akomo réclame yango ere ebima ke droit na ye banini voix na ye bopesa ye eloko te et tout voilà. Bato wana biso balokoso te oyembela bato banzembo mpo okasi lokola miziki eza tata na yo, mama na yo, aza président na yo. Jo asalela bato banzembo wana so bamela so mbongo so ni ye wana encore yamona ye Fabrigas tata na ye na mama na ye baliesa ye babokola ye. Biso tobona biso makambo wana otolongo na so voix na ye. Nde tocomprendre deja moto yango boyo otanga nkombo. Nde oyebi eti. Te, nga awa nayebi nanga makambo wana te. Yango na pose baquestion, baquestion eza ya ngai ya deja. Oyebi mwasi moko kitoko, mwasi moko mbinga banini. Oza nde mwasi. Ah, mwasi moko malamu. Voilà, c'est là langage ka Dada Génie. Génie, c'est bien bon. Oza na studio. Oza na studio. Tu es beaucoup plus. Le livre n'a pas masolo kala te. Pour na monde déjà ozo éviter déjà moi masolo kala. Génie oza na studio. Na effectif o baza awa. Ozo vivre na bango ndenge nini? Po kokoma leader eza peut-être emploi eloko moko ya sika oyo bandi. Parce qu'on a bango boye, oza na bango mpe na studio, ozo gérer yango ndenge nini? J'essaie de se gérer. Biso tu toa bana ba mama na biso, papa na biso, mwana moto awa te, donc toa mikolo, sauf que bachef ya bato nde baali awa, baali awa, président bato baali awa, voilà. Mais non, mpe laka bandi okota te, bango mpe bamona laka bandi okota te, bayebi mpe effort nini osala mpe po tosala makambo mosusu oyo tosala. Nandimi te ke mwana, nandimi te ke motu moko azonga makolo, nandimi te to motu moko asenga nga na nango na bopesa ye. Donc toomeka tosala makambo kaka nde bato basala makambo ya bien, tomeka tosala bana bape balakosa mbongo te lokola jo wana aloba bayibaka basikoka ye lar, nzoko basikoka ye mpe lar te, donc bana bape balokuta te. Donc epuis baa bogar banini bana bani bavi na bango sika, donc bateli wa jo mwa mokolo basuki ya pembe banini, donc voilà. Junior mema biso quelque part bakote mwa boye mwa boya tokóma mema biso bakote yango kaka. Yo otinga question na répondre ti olinga nalobaka mama oyo olingi aloba. Te, tozokende. Voilà. Génie, c'est bien. Namoni effectivement bamisie baza awa, baza nombre de combien oyo ezogérer? Bachef toyeba, chef bakozala combien, tokozala combien? 55 personnes, voilà. 55, bamisusu nde baye. 55 personnes. Mais à la date aujourd'hui, vous êtes beaucoup plus attaché par Koffi Olomide, qu'est-ce qui se passe? C'est mon producteur. Votre producteur. Mais quelque part, vous avez confirmé qu'il y avait trop de problèmes. Dieu m'a attiré, maman ko benda na entre bino na bango. C'est fait hier vous avez qui na ba confirmé. Ah, il paraît que non, vous avez bien pour la production ya album. Mais c'est que non, bosala susu bolonga contrat na ye. Mais tu comprends te na quadra. Mais il s'est fait que non, à un moment donné tomoni nde c'est comme si yo kaka nde otikali na quadra, bamosusu batikali na bango baseketi ya ndenge na bango. Pourquoi trop attaché? Mpona na lokoso te, bao bazali balokoso, bakende bawela mbongo basoma mapango. Soki moto amema bino contrat wana kokutana na ezalaki moto amemaki yango oyo, moto oyo ayoloba oyo ye moto amemaki yango, Adada moto amemaki contrat. Contact wana esalama ndenge? Pourquoi pas yo moko okendaki osinya yango na ndenge na yo, ozwi bango nyonso? Kasi ngai te, motema mawa ezalaki nango te, yanga moko ngai motema mawa kaka tosala na baninga bakomokanisela nga mabe lokola ndeti ngai na komela mbongo lokola nga toyokani so na ve kwaza tosala bango soki nini soki nini soki nini. Koma mutu na ozwa production wana makelele nanu, mutu nanu osalala production te, nanu bamela opelaka te, mais ozobanga bamelo mbongo. Non, osala production te, oyebi nde production ezalaka te, non baproduction te, nanu osala album te, mais osala mamu lokola moto asala album, eza na sens te. Faut oapprendre ndenge basala album ezalaka. So tini bastar tout ya monde, baartiste tout na domaine tout, premier décollage ezalaka kaka, premier décollage ezalaka ke bamelaka bato balare banini. Mais je ne pense pas motu lokola Koffi Olomide, papa mokolo bongo bandi. Koffi amutu apiaka te quand même, toyebi akoki kolia ndeti mbongo na motu na biso ndeti na nini, tokende na tozonga ndeti na nini. Barumeur oyo nyonso bato balobaka mpona Koffi Olomide ke non, ye bacontrat na ye mama mbongo ekóma na batiraillement et tout consort epa na wana elobeli omo te, donc oyo essaye moko omona yango komo. Bajuger motu na mosika te, faut opusana pembe na motu. Mais c'est pas une personne, c'est deux trois personnes. Nga na ngai nasambelaka, nakokanisa motu mabe te. So okanisi mabe, mabe mpe ekóma. Nakokanisela motu mabe te. Omoni, moto akochange te ka Nzambe. Moto atikala bongo, moto nyonso azalaka na le passé na ye. So bato bayebi Koffi Olomide azalaka motema mabe na kala. Nani yango apesi bino azalaka motema mabe lelo? Ti bongo moto to akochange. Quelque part po se po changer eloko wana, oyokaka yango mpe. Ngai naza motu moko te ayokaka aina na mosika. Kasi oyebisi nga nde nini, chef fo molimo. Nga mama nayoki mama nga mpo oyina epe bika ya fo molimo fort ti. Nga nalinga nga mpe fo namonaki fo molimo na ye, nayeba noki fo molimo yango eza nde ya ndenge nini. Tu vois, toza bato, toza bahumain, tout homme est faillible. Motu nyonso na mabe na ye. Je ne pense pas que motu, bato oyo bamonaka Koffi Olomide motu mabe, bango baza parfait. Bango mpe bana mabe na bango mo boye. Mais nga so eza motu mo baopropulse mosala na ngai ke liboso, na otala balaison di ya bato te, na otala intérêt na nga primordial ke ngai balakisa nga na miso ya bato, bato bamona nga. Lala omona clip na somo ya Kofi Central ebimi, baartiste to Kofi Central ebimaka mingi te. Ya baoyo bazalaki te, tololi bango yi o a tobengana bango. Bonjour, comprendre. Ben voilà, Dada, c'est comme si ozo tika biso un peu po biso toyebi Adada apesa biso basentiment babien na ye. Adada apesa beaucoup biso plus na piano, mais Adada, c'est comme si ozotika piano mwa dimi, okomi kaka na guitare na chant. En fait, piano eza instrument cher na nga, eza instrument oyo nakobanda koexploite yango pampamba te. Donc faut mpena ke bato nakoma nde nabo nakomi mpena ke nakomi mpena naza na label. Donc faut mpena nasalela sikoyo talent na ngai. Oza génie, faut mpena ke soirée mo boye, soirée piano, salle mobimba piano apamba kaka na kobeta piano, bato bavandi na moto ayemba te, eloko te, bato babimi mpe basepeli, babeti maboko. Comprendre ke nakobanda kosala makambo te kaka boye, nasalasalasala kaka bongo, non. Apena na apena motu moko fo nayebi te. En fait, après 5 ans, 5 ans, 6 ans, bato bacomprendre nani nazalaki. Et puis bato mosusu ya mosusu oyo baloba na bato ke nga na génie ya mosusu, bakozala pe te badayar, mais babetela bango maboko ke bazala na raison, baza baprophète. Nga na motu lokola bato nyonso tu te. Mo ngai nga kisimbi, bana mai bamongol bayaka rare, babongo toluka bana mapasa. Comprendre, bana mapasa bakokimi soki olali te, obanga soki olali bafini na kingo, nzoka rien. Donc nayebi nini naoluka, nini naosala, et puis naobanga na nga te natala nsima mpona na motu moko afingi nga to adécourage nga, elembisa nga. Non, moi je vise le haut. Nakokende liboso, je vais percer. Nzambe akosunga ngai, tokende mosika. Talent déjà yali, esengaka basoutien balar. Koffi Olomide pa ali, Nzambe asunga ye, apesi motema bolingo ya kolinga biso, toke liboso. Voilà, mama ofingaka bato banini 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 wana mpe bosala yango te, mais yango nde ndule te. Il y a un mec qui se prétend d'être Fally Ipupa là, azofinga bato ebele banini, toyembaka bien te. Comprendre, donc tokataka makambo ete oyimbaka ale zenga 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 mambwe mauma zenga zenga mambwe yoyo mauma zenga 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 mambwe zenga zenga mambwe. Merci. Non. Junior ula kobeta biloko ezongisa biso ndi alifobo. Oyo grand frère balifobo, eza balifobo te, balifobo. Eza ba œuvre na yo. Ah ouais. Mais olobela yango te, Dada. Non, nalobi yango, yo nde oyoka te. Kolobela yango ya suku ezalaka ndeti nakangisi siko moto ayembi bango, apesanga mbongo te. Vrai kolobela yango kaka yango wana. Ozwela mbongo te. Kasi vrai kolobela yango, soki nalobela yango, kolobela yango ezalaka yango wana, nakangisa motu oyo napesaki nzembo, apesanga mbongo te, mpo eza nzembo na ngai, naza nango na baœuvre tout, naa nango na baguitare ndenge natinda yango, naa nango makambo nyonso tout, mais na temps wana te. Comprendre, biso toyebi nde basalaka faux te. Et puis napesa yango père na ngai quoi. Donc soki okabeli père no eloko, donc wana ntango regrete yango te. Relation nini oza ngo na père na na maestro? Toza na relation moko te. Ngai nde toswana te, tobunda te, eloko te. Mais babengisaki oyo na show, bezokenda te. Nakokende te, nakeluka nini? Si ntango ozoba na oza na problème na ye te, mais moto ainvité yo oya na concert na ye, yo benge père. Manager na ngai manage omonaka invitation ya showbase ya maestro ya showbase, batinda so invitation. Ok. Batinda te. So batinda invitation, yo oyebisa ngai ke oza invité et tout et tout. Mais ngai, je ne pense pas que mpona ke pa maestro fona za invitation. Non, c'est ma maison en même temps. Donc ngai nakokende, nakei, nake, nabeti mpe nabimi, nakei epale na nga. Mais déjà nakomi déjà na label, nakomi surveiller. Nandimi te ke producteur na ngai olinga nakende place moko bongo sans permission na ye. Donc nayebi te. Oui, ya Dada, tozokoba toujours. Alors comprenez, comme je vous avais dit, toza déjà na siège ya répétition, esika Dada répétaka. Génie, génie, c'est bien. Bon, lelo okita na contremaître, mais yaki mwa mpasi mpo oloba, mpo peut-être public eyebake non, Adada n'est plus na contremaître. Pourquoi ogéraki na temps wana pendant un grand moment mpo bato bayebaki okiti? Non, j'ai pas compris, j'ai pas compris. Lero okitaki bacontremaître, ozwaki mwa temps ebele, et puis kuna ezalaki ke non, toendaki kuna, tofa tosalaki interview mona bango, basi soki non, osali accident, oza kaka na mouvement, mais toyosutuka Dada déjà na orchestre. Pourquoi silence wana nanu avant kodénoncer ke olongwe? Vandaki na pourquoi? Tika masolo ya bacontremaître wana, bato basila succès, olamusa bango, tika bango. Comprenez, Dada bona korépondre na question wana, j'ai compris. Mais Dada, relation na yo sikoyo lelo na bamusicien tout ya Congo, avant nakota na question ngai na pose oyo sikoyo, eza nde? Te, relation na ngai na bamusicien to ya Congo eza relation ya musique. So ete esimba te, esimba te. So esimba, esimba. Moteke naza bien na bango nyonso te. Ngai na mwa mobali, ngai na pede te, na jomo boye te, kapesa mokongo, ayeba te. Kua bongo pamba te, parce que la fois passée namonaki Déplique azoloba mabe mpo na bino, yo Adada mpe na Robinio. C'est comme si vous avez un problème. Qu'est-ce qui s'est passé? Nabi te, ah, botika ko. Pesa mokongo, ayebi te. Oh. Guerre eza makasi ya Dada. Babaluka, bayeba te kua. Guerre eza makasi. Nga na mwa mobali, tuna mama bana mibali. Kasi mobali mpe wana Déplique, moninga na yo asigné yo. Tunanga makambo ya bana mibali. Nga na mwana mobali, tuna makambo ya bana mibali. Barobino Mondibu akosala succès jouele balo. Papa te. Recette. Présence na matanga esekwisaki ebembe te. Présence na matanga esekwisaki ebembe te. Bakuti nasimbi foto yanga na yo na nsima, tokoma ba inséparable. Kovoki sont pas bacomprendre ke komema dana soins intensif eza perte temps. Solution, adresse ya ndako ya bamama qui sont pas leta gene master. Omoni sourire nanga besoin dizazo lision wowo liwa eyebi présence na yo eza échec na ye. Lobako peneko soki oyeli wekobeta demi-tour kofokiso njai obike. Babaluka, bayeba te kua, bapesa mokongo, bayeba te o. Na bien président, awa awa sourire nanga epeza ndisi ya solution wowo liwa yebi présence na yo eza échec na ye. Lobako peneko soki oyeli wekobeta demi-tour kobokisoma. Présence na matanga esekwisa ebembe. Pardon, piano oyebike bato baotinde mabe. Baotinde mabe. Oyebi so na barobino, tona banani, tona ba Kofi, tona ba Fally. Tala na bien jai. Présence na ye échec na ye. Soki oyeli wekobeta demi-tour nanga epesandisa. Solution liwa yebi présente na ye ezali échec na ye. Présente na ngai ebeteni te solution liwa yebi présente na ye ezali échec na ye. Baagent ya morgue bateki ya cercueil, bacommissionnaire ya mabulu ya cimetière, me bakoti baniongo promettant ke bakofuta après liwa na ngai. Jai ya kobebisa plan B, shida na ban bapesa mokongo bayeba te. O lengalenga, oyebi komoni nani lengalenga? Il se prétend d'être Fally Ipupa, kombo na ye. Ola ola ola. Totika kaka, totika kaka, totika kaka. Po bango eza mpena nini yango mpena adada? Po bango eza mpena nini? Po bango eza nini? Na nani ko na comprendre? Na moto oyo tozoboya kotanga akomi se pourtant ete Fally Ipupa. Oh, yebi moto yango. Po omoni eloko wana eza deja na motu moko oyo tozolobela, oyo ozolobela. Oh, ngana bana tantine moko boye se prétend être Fally Ipupa. Ayemba pe. Oh, ya mwasi. Eh, ya mwa mwasi. C'est-à-dire que on n'est pas là pour parler de n'importe qui. Tant mosusu totanga bakomba bato misusu. C'est pas d'ailleurs poli tant mosusu na ndenge ya barespect oyo tokolela na bafamille. Mais c'est-à-dire que il y a des gens oyo tant mosusu bazolinga kotouche biso mpo biso toloba. Vous comprenez? Mais c'est pas important. Et on est concentré à l'air à sonner. L'air a sonné quoi, l'album du génie. L'air a sonné. Ok, génie. Déjà, c'est pour quand single na biso tozela? Single na biso, il se prétend être Fally Ipupa. Oh là, oh là, oh là, oh là. Na single na biso ebima nango kala mingi lala. Babi na otala na nga bino te, naswai na mutu te, me na otala bino te, na otala bino te. Babi poto na poto, poto na poto, www.potonapoto.com, c'est-à-dire que bilengela na kaka babi biso na bango bokeseni ezali, ezali ko bokeseni ezali ya bokeseni ya makasi. Poto na poto, www.potonapoto.com. Olingi ozwa information, olingi ozwa information ya culture, ya bale, ya politique, ya betanoka, www.potonapoto.com. Natuni te tobomana, oyebi mpe bino mpe poto na poto boya loyenge, boya loyenge, loyenge makasi. C'est-à-dire napesi no bambote ebele ya na oloba mingi te. Pema na mwa mwasi azemi, pema na tosala avortement précoce. www.potonapoto.com, www.potonapoto.com, 3W poto na poto, c'est-à-dire que toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Dove, eh? Babi moto epela, eh? Moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege moyo lele, kembo yo mama alege moyo lele, tobinelaka nkolo na ozana. Kembo alege moyo lele, poto na poto na ozana, kembo alege moyo lele.